Bonjour, bonsoir, ça n'est pas R et Kokute Labino partout, Bozwami. Avant que bande émission na biso, topé sa ka merci na Seigneur, kola la kola mka, eza habitude te bande kona nga bana mame, eza kako gobele ngolui en Zambi. J'espère bon moni miniature wana très bien. Miniature wana eza bato a théâtre na biso, eza koinda, eza makambo, eza mama na makambo bande kona nga. Makambo eza nga kate na ngambo bato a théâtre na biso bato maboke olalo la muki makambo zo bima kaka makambo zo bima bazana makambo akuku bazana makambo asena fina fina se zo bima na poisa bande konanga eza koinda bala mama. J'espère bon moni miniature wana très bien. Miniature wana eza trois personnes, eza mama Olive, mama di mama, eza coquette sasa, eza Normi Barcelone, bangwana nde bazana miniature bande konanga. J'espère que vous avez très bien que la cuisine Yannick Nabino bala mama. Bokota to solo la bokota to solo la bande konanga bokota to solo la bala mama eza koyinda bala mama eza koyinda komona susu na mukola lelo makambo ezo bima cuisine Yannick Tiffy bi a to ratarate cuisine Yannick Tiffy azala ka banki te na koloba na komemela bande konanga bwe baka makambo ndenge zo tambola bande konanga ibokota bokota bande konanga eza somo eza koyinda to lobela kaka affaire ya barin balobi affaire ya barin de makambo bande konanga yi to mona ki mama di mama aida ka bato ebele a théâtre to mona ki mama Olive amemaka coquette sasa amemaka Normi Barcelone na Belgique amemaki bango na Belgique to moni ki avant mama di mama akoma lelo na silo bien na belle vie avant mama Olive azalaki na coquette sasa azalaki na Normi Barcelone wana vraiment to moni ki bato bazaki vraiment pembeni ya mama Olive to ye komona na mama moko boyeke to ki Normi Barcelone na minute azasu na kinte azana kati ya Belgique. Baye Belgique na mama Olive na coquette sasa to mona ki pe ba photo ba ende ka ba makambo ezalaka ba video ba partout bande ko tambola bande ko poster ba photo ndenge kaka ezalaka biso to ebi bande ko na nga mama Olive aida ka ba to théâtre na biso par amour to ebi ke mama Olive azam mama mokonzi mama oyo mona mama ya mbongo ebele mama oyo azan na souci ya ko salisa ba to théâtre parce que ko mona na ba to théâtre mon to tchaka bango ka azat bato ya théâtre mouta lobela bango azate mais toi komona ke bato ya théâtre na biso mama Olive apesi bango valeur toi komona esika tina ezate koma na tina bande konanga bongo te bala mama tomona ki bongo tomona ke mama Olive azo ede bato bazobela azo ede ba mama parsi par là ndenge komona nde makambo ngwe ezalaki mais bango na bango moka bazo bimisa makambo na bango. Il paraît que mon assou coquette ça s'appelle na maman Olive. Est-ce que mon assou Normi Barcelone a l'oba comme maman Olive? Il évite que maman Olive a mémé bango kuna pour un problème yabare. Eh bana mama, ma comme sous avant que l'oba photo e ba ko raisonner, avant que l'oba photo e ba ko réfléchir bande konanga. Tout l'oba makam pour na sentiment té. Maman Olive ndenga zana azana mbongo ba mbongo. Maman Olive ndenga zana soki lobi le lazo a soin ako ke ni même États-Unis même Europe partout ako zo a soin a bien bande kuna ngai. Biso ba Congolais to sanga ka makambu te lalo la muki bo bimisi martyre bo lalo la muki bo pesi makambu bande kuna ngai. Maman Olive njoka ndenga mema bango na poto a ba lopango yoka ke maman Olive asombela coquette ça sa lopango asombela Normi Barcelone lopango aida Normi Barcelone ezalende pona bongo. Il paraît que balobi ke ndenge Normi Barcelone ba ka poto ba yaka ndi po na ba pesa maman Olive barin ndenge mission na bango ezalaka accord na bango ndenge ba yoka naka bande konanga ba yoka naka ba pesa barin. Barang osiko e ba yoka naka, nana monaka.
nana zalaki ebi kaka koketi sasa na Naomi Barcelone bande kuna ngai makamboyo bande kuna ngai nebite so bozo luka nini mama di mama ndenga zana soki lelo alobia ko aider bino te bato théâtre nana ko aider bino lokola mama Oliva ida kabino bino bato théâtre bozaka na bolingo te kaka bino na bino bozo boma na lelo ko rezala ka su koketi sasa na Naomi Barcelone te bokomo bimisa makambo banda kala pona ni boloba te. Banda kala puna ni makambo e bimaka te bande kuna ngayi. Bolibo bando bimisaka makamdongo moni mama Oliva komo kena bandi komedien msusu ba komedien msusu na Lubumbashi na ba Dubai. Eza kito kote bande kuna ngayi. Eza kito kote. Mama na bozolo bila zana mamu mokonzi. Azana mama oyo. Azana mbongo ni akoswa swaya bien. Azape na mbongo akosomba ren. Maman Olive ndenga zana akor baya ki siko na ba Naomi Barcelone na poto ba sale ba ngoso ki ba analyse ba yo komona ke groupe baza groupe moko te na Maman Olive e bande kuna nga makambo eza somo hein makambo eza somo est-ce que groupe sangue avoue bango fou za la ka adorter pour abenda bango makila asala ba examen pour ba soki boza groupe nini mutaye ba kango za kout infirmier te mutaye ba ngwe za docteur ou ba kenda ko sal sa test ne ba kenda za la groupe ni bande ko na ngai makambo ekolo bango makambo eza mambo somo hein bo banga ka te ba to théâtre bo bimisa ka makambo bo lali makambo makambo na makambo eza nga ka te na ngam na bino bande ko na ngai. Oh non, tout cas pour maman Olive azo aider bino. Le loso ki maman yidi maman Olive alobia ko aider na esu bino ta sukoli mabo nana ko sunga bino. Nana ko tambusa bino suna ba monter de sana ba avion bo mataka. Nani? Sikoti maman Olive a mema batu nyonso ndinga tambusa batu bonga kenda bo kenda kuna na bakinga kati. Apesa bino ba mbongo. Ba mbongo pe maman Olive kabela bino kabela bino ba 5 euros ta kabela bino msu ba 1000 euros ba 5 ça ba 6 ça ba 7 ça. Apesa bino mo enveloppe kitoko po bwana ba famille msu pe bwana bana. Bo se sorti bande kuna na bongo te ba la mama. Bo manifeste non ba komate bongo te. Pour ma camionne, tout le monde a une photo, tout le monde a ma bé. Tout le monde a ma bé, ma casse bande kuna ngai. Ma comme ça, avant qu'on l'obé, il faut que je vende avant conscience, mais ça le dit, ma camionne, on a l'obaté, on a l'obimisangote. Et prévenu, il y a que maman Olive a tombé à l'opin. Non, maman Olive a tombé à maman Olive a tombé là qui Naomi Barcelone, à Botoliango. Nana monaki l'opin, oh maman Olive a tombé li coquette à Botolibango. Nana monaki. Er ou bande ko kende potango Belgique. Nana mona ki er bazo zwe la bango visa. Eza kaka ye moko maman Olive. Eza kaka ye moko Naomi Barcelona coquette bande kuna ngayi. Ki moute mama be futaka te. To bimisaka makambu te. To kreyaka ba problem te. Tout kreyaka problem tout bo vandi bobi te. Foto bimisape makambu eza akukwe bimana poasa. Bongo te bala mama. Mama na ozanga mbongo osomba ba rente. Mama na ozanga mbongo osomba ba rente. Ata ba rengo ba chanjaka. Aza mama mokonji. Kout na bamboka misu ezala ko bande konanga. Men biso ato zana poto ezala ko. Swe nde konwa kufi. Bino moza pe mutoro ede. Bino tende zana kebo lande la procedure. Chisu kabo kundande kona bino na vwa normal. Swe boko kundande kona bino te ba omo ba kundaka ba salaka makambo esengel. Eske ba ozanga vwa ba rengo te kan hôpital. Bala mama bongote parce qu'il faut toloba est-ce que bazanga va ba rien te kan hôpital bazanga ba rien te kan hôpital te a Europe États-Unis France ils ont hôpital à Miné ils ont hôpital à Afrique te ils ont hôpital à Afrique te ils ont hôpital à Europe hôpital à Miné na kati États-Unis na kati Europe mobimba hôpital à Miné ba hôpital à solo nga kuisi ya nikiti fina loba ka bande ko na ngai soki liwa ezala ki a nzambe te nde batu na poto bakufaka te nde batu na poto bakufaka te parce que okende hôpital omona non nous propriété ezana hôpital ozomona non nous soigner bazo soigner mutu bande konanga soki liwa basomba kango nde la reine Elizabeth nga kufate parce que liwa ezama mwa nzambe ezali ka mwa nzambe bande konanga yi parce que makambo bozo loba eka misabiso parce que na poto a makam nyoto eza eza Europe eza Afrique te a na poto tout est possible na poto nde le sora lobi a kobongisa zolo a ko changer forme a capable a tout a ko changer forme bande konanga yi.
Et bon, combien de fois, maman ou akabaka mbongo, maman ou azo me mabatu, kwenda futuka, bon, mon etenye nga me men vinsa, bon, mon etenye nga me mabadonjo, baba baby, a me mababa Barcelone, a me maka toujou, ba wanko kena batu koutou man kote, a kena na batu même ya faire 10 personnes, batu a théâtre na biso, a kena même na 30 personnes, eh ba maman, séjour, hôtel, collier, makambo abato ana, eza jete, eza mbongo bande konanga. Mama di mama memi bino e sika zali, ebi ke séjour na bino, na kati ya hôtel. Parce que avant voyager, faut zala na, oza, faut, ero voyager, ozui visa, oza na passeport, oza na billet, faut zala pe na subsistance. Bande konanga yi, kuna siko o vivre nde enye. O lingo lia, o lingo somba mwe lamba, o lingo bimo jwa mpepa libanda, bongo te, bongo te. Oh mama di mama vraiment zo sala mama Olive ndenga zo sala bande konanga mama na zo sala mabe to jije batute parce que biso nyon tout na biso ka batu bande konanga to jije mutute muta jije mutu na sa mondo isa ka nzambe so nzambe te biso to na droit jije mutute biso to na droit yo pesa ka conseil to ko ki ko jije mutute parce que bon la moi mama na zo sala to bona biso te mutu nyon tout bande konanga azara na mabe na malamu na ye mais oh mama na zo sala o sunga ne batu te atre na biso ba avancer azo sunga bango na moi 1 euro moi 2 euros ezanga te po ba lia ba le sa famille ba onde ka kezalaka mutu ya mutu azara na batu na ye tomo na pe kuna mizise pa zana mutu ne mora kumisaka lelo batu ya teatre pe babimisi mwa mutu na ba omo wazo sunga ba mabeza wapi mabeza wapi bo linga ka bo kreye maka mwa mabe po mute ma mama ane lemba po mama olifa suteni su batu ya teatre teza kito kote bandeko na nga ata bino na bino eska boza bo pesa na konsey lelo za ki tour a koket sa sa eza su sa sa teza Barcelone teza baby te mena tour eza msu si les aime sous belle vie aime sous le bipé dans la belle vie tes amis top bien bakata ou bien léa balobi les paniers circulent encore mutam tata na tana et bala mama topé sa tana tato raisonna kaka ma bé fouta raté na sa mouyou ma bé fouta raté cuisine yani qui tifa l'obane vérité bolan moi maman na zo sala bolan moi maman no livre zo sala sali ma bé bala mama bon manifesta sali ma bé au sala mabe oto malamu. Amemi bino na mboka mobo indeti bo amemi bino na kacha Dubai. Boebe na bino angoto. Bien msu na nzamba sala o grasa o kene na nkuna teme ya kanala mamana. Paske tomona na biso nzambe te nzamba sala kana kanala batu. Nzamba sali na kanala mamu olive amemi oke Dubai. Amemi oke Lubumbashi. Amemi oke Belgique. Ozo kene ko dekouvri Europe, Afrique. Eza mabe te ba na mama. Foko eba ko sezi opportunite. Foko eba ko sezi grasa. Bande konanga tomona nzambe te nzamba sala kana kanala batu tomona nzambe te nzamba to jamais nzamba okita boya sala tomona ka nzambe na sima mutu parce que azan nzambe bande konanga totika ko sala makambo to zo sala totika ko loba oyo amabe po sala to sali reputation a mama wana e sala bien te azan mutu alanda ba message na biso azan mutu ayoka ka mona ka et ça la bien té er l'autre loba mabé azam to ko limba azam to pa bilé na school ma bon nga na sunga su bato té ba continuer vie na bango parce que er maman olive a quitté mama di mama er a zala quitté bato tête mandé ko ça na bango tête ba mandé na bango ko jouer muta ko aider bango a zala quitté parce que tout le monde a sous ba producteur ba productrice ba zala souté bon côté ba la maman ba productrice ou ba producteur na théâtre ba zala souté au comme ka théâtre mtamto jouer théâtre ben ka ba tourné ba jouer moi 1 euro moi 2 euros ba futa transport mais tout le monde ndé te zaka kala o ba mazor je no zo ba zala souté ba zala souté ba producteur ou ba productrice ndé bandé ko ya ba tourné ba film na ba ona ki ba pesi ba ba enveloppe et zala ra souté tozo yo ka tozo mona et zala ra souté et koma kaka ke o tourné o bengi mutu na o lingi o poni poni bo tourné kaka union fait la force o le ki si film non mundele pe a faciliter biso a fongola na internet par ci par la YouTube kota sala muta lobi kaka sali mo émission na atie et le ki YouTube zo sa musana ngo bande konanga et ça la passe na mawa et ça la passe na mawa parce que makambo bozolo ba des preuves za wapi des preuves za wapi parce que tomoni coquette aliki na émission te aluba tomoni normi Barcelone aliki aluba te mais makambo zo bi makaya sina se oyo ka fa ya kukwe bi mana poisa ya kukwe zo bi mana poisa bande konanga bongo pete bala mama bongo te bozo luka nini même il a les bimana période nango
Même il manga et bima na période nango. Manga koute zan nango njete. Lila na koute zan njete. Mais soke ebika ke mwa nange koke msu suto bie bima rana. Mais yangwa nek boko mo mona mange ko mo bima. Fobo mona grandeur anjambi. Mo mona kaka lila la. Mange sile komi o période a lila la. Bande kunanga yi. Moutou na moutazana tana ye. Moutou na moutazana grâce de. Grâce na yo eza angate. Grâce na nga eza ayote. So ki lelo mama di mama nana benge ote koza la moute mama bete. So ki mama di mama nana benge ote koza la presete. Zala ka na poste. Zela bila ka nzambe koko kisama. Tomone ete mama di mama. Ake na batista. Ake na lava. Ake koutou na bato msou to tcha koutou kate bato a théâtre kala. Me mama di mama ke ko triye bango. Ake na bango. Oh yo kaka tina te zana tina bande kou na ngayi. He? Bana mama. Bongo te. Kwe se yanika lo bande nge nini bande kou na ngayi. Ma be futa kate bande kou na nga. Ma be futa kate na sa moyo yo. Ma be futa kate to ana bana to ana ba fami. To tika koloba ma kao misusu. Avant koloba foko rezone. Avant koloba vando bandyo refleshi conscience nwezo sa la. Non, eloko eza fo. Eloko eza vre. Bongo te. Bongo te bande kou na nga. Bon manifeste na ba komante ba jeme mata ba jeme mata. Bongo te. Ba rango kare bimi kara lelo. Bongo banda kala ba re bima kate. Po ani banda kalo ba kenda Belgique. Po nani ba loba ka lisolo ba rente. Mama Olive ndenga zana. Soki asombele bango lopango. O boto na bango lopango po azwa nini. Anon na mbongo ebele. Asombele kutu batu misuso toye ba bango te ba lopango. Asombele mutu kutu omona kena terre. Misu terre sika kena ba kinkole ba mpasa kuna ane siko lala te. Mama Olive amemi abijwa avanda. A boto la bango te. E bongo kaka oboto la Normi Barcelone lopango. E bongo kaka oboto la obote la obo pardon. Oboto la koketi sasa lopango asomba. Bomona mikana ngo wapi. Bomona ngo esikani bande kuna ngayi. To tika mabe futaka te. To pesa tana tan. Yanzambe umelaka. Eyaka malembe. Yombo omona ke batwa teatre na biso ba poison. Batwa teatre na biso ba mbasu. Batwa teatre na biso malade ya pambala pamba. Batwa teatre na biso kufa. Po nki mute meleki mabe. Bo okanisaka toujou mabe. Bo misala naka toujou mabe. Bo zangi patient. Likola presse. Bana mama presse futaka te. Foko zela yanzambe. Ate umelaka. Nzambe suka na mwa salaka. Mama ana. Aza mama malamu. Aza mama wazo sala makambo wa mineni na kacha RDC. Aza mama wazo suteni batwa teatre na biso na butu. Hello.